Que Dieu vous bénisse au nom de Jésus-Christ. Tokomi na ta motuya ta ya koyoka nzambe ta otolokaka nzambe bien-aimé nzambe ayeba na kopambola biso eza prière à soutenance na moto akoti mbala liboso eza prière à soutenance mais avant tokota na kati ya profondeur esengaka tos partager ozali plus penser nzambe ozali parole de Dieu yango nzambe nanga apambola biso parce que eza ta ya motuya mingi bota na nzambe se disposer ka liboso na nzambe ya motuya oyoka nzambe ya motuya nzambe akangolo na problème ezotungisa yo ezali mabondeli ya kosala na ngoma sekite ezali mabondeli ya détermination ya bato batomboki ya bato baboyi bowumbu ya satana na kati na bavi na bango yango bien-aimé nzambe na ngai ayeba na kopambola yo nzambe na ngai ayeba na komimonisa plus na kati na vi na yo yango na temps oyo nasambeli na binzamba lola grâce na yo likolo ya libota nyonso o epesi matoi epesi misu epesi attention nzambe na présence na yo nkolo bibelobi moko tako epa na nzambe azonga lolenge moko na telemeli nyonso nzambe eza ya yo ti distraction na telemeli nyonso o ebebisaka liloba nao papa attendement seigneur spirituel kolo na kombo na Yesu Masiya traite nzambe matoi nyonso koyoka epika matoi nyonso koyoka nzambe salela libondeli nyonso komima na losambo ya moko na moko nzambe ezala impact pe valeur na déclaré guérison na déclaré délivrance na déclaré liberté na yo na déclaré divorce na yo na misala nyonso ya butu oyo ezali ya nzambe te règne ya Saint-Esprit etambola na biso elongo na kombo na Yesu Masiya amen. Amen. Shalom, shalom bien-aimé, que mon Dieu vous bénisse. Nzamba Zamalam, na pesi Nzambe merci parce que abateli biso. Nzamba komisi biso na poko ya lelo ya rendez-vous. Ezali facilité et belé bakufi et belé bazuma kama mais Nzamba bateli nga na yo. Elobi te po toza spécial et plus que bamususu non. Eza ngolu na Nzambe kaka. C'est pourquoi la Bible me dit ceci, Dieu fait grâce à qui il veut. Loba ete Nzamba salinga ngolu. Loba nzamba salinga ngulu loba merci Seigneur parce que o salinga ngulu yango na pamboli bino nyonso na kombo na Yesu Masiya tozokota na mosilo sans plus tarder parce que ezali ngonga oyo tolukia kango nzambe ezali ngonga oyo topesaka attention na biso topesaka nyonso ya biso na présence ya nzambe po toza bana baexprimaka oyo ezali douleur to besoin na bango liboso na nzambe esika kufa ezali nzambe asekwisa esika kimia eza te nzambe apesa kimia yo koti oza na problème zala na foi ke okomona zala na foi mpe okosimba mpo azoteya yo azali ye moko litatoli ya nzambe yango na pesi nzambe merci naza ke simple instrument oyo nzambe azosalela mpo na libération mpe ya délivrance à vie na yo que mon Dieu vraiment vous bénisse richement au nom de Jésus-Christ amen. Alors tozolobela pensée moko ya nzambe ezali tellement important oyo mutu nyonso simba Bible na ye oyeba na comprendre ntango nyonso na exhortaka ezalaka message oyo nzambe apesi ngai abilobela peuple na nga boye sala boye orienté bango boye alors ntango ozomona bapesi passage nakotanga nyonso te vingunga mais ntango otikalaka na ndako yeba na komeditaka parce que mutu oyo abondelaka dans la prière azalaka fort mutu abondelaka dans la prière affaiblisaka satana mutu abondelaka dans la prière azalaka na influence ya victoire amen parce que le diable nous combat dans la connaissance. Alléluia. Alors, pour ça, la RRT, parce que même Jardin d'Éden, ils allaient attaquer la parole de Dieu. Jardin d'Éden, ils allaient attaquer la réalité à connaissance. Alors, yeba muto bundisaka yo, alukaka connaissance koleka yo. Muto bundisaka yo, alingaka ayeba yo please. Yango ezala bato mosusu apusanaka pembeni ya bato non plus te po alinga koma ami to muto alingi yo te mais azopusana pembeni na yo po ayeba yo acomprendre bolembo na yo amen. C'est pourquoi relation nyonso bapesa motema te alléluia parce que soki relation mosusu opesika motema yeba fait partie no moko pekei parce que partie ya mutu ekendaka na confiance amen. Dans la confiance il y a quoi? Il y a la faiblesse. Yango mwana na nzambe tant ekoki po nzambe na nga kangola yo yango na bi nzambe na nga kangolo maintenant au nom de Jésus amen. Yango penser en nzambe ezali ete qui t'a consacré
Alléluia. Nani a consacra yo libota na nzambe, nani a consacra vie na yo. Ezana ebelozo mona bitumba ekoki komi officialiser te soki ba consacrer yango te, soki ba dédier yango te, soki ba pesi yango charge te. Mwana na nzambe luka oyeba. Il ne faut pas obunda dans l'aveuglement. Il faut bunda dans la parole, parce que la parole c'est ça notre révélation. Dans otindi moto parole eza na misu. Eyebi ke oyo eke na mboka, oyo eke na songolo, oyo eke na pakala. Alors que bonde la kate dans l'aveuglement. Yango maintenant nazomeka kotalisa yo consacration. Toza na consacration lolenge mibale. Bible ebisibiso. Oyo atali la kanzambe azalaka jamais desi. Mais Satan a pe bao batale la kaye a bazalaka pe décider c'est lo bu Satan naba na bango. Mais basukaka parce que Satan a yakande ko séduire na simana yango la kisio ba condition. Amen. Bien aimé ko sala muto ko kopia ka batuti. Bien aimé ko mitambi misa position na yo. Nazote atika batu ba moto. Na ote ya mutu mso amali alingia koma moto. Mais mutu azangi position bien aimé. Il faut mizongi sa nakati nzela. Et comme tant mutu so bimisa identité na yo. Loba ezatananga. Et si ko zali yebisa nzambe ezatananga. Loba ngo 3 fois. Nzambe ezatananga. Nzambe ezatananga. Nzambe ezatananga. Au nom de Jésus-Christ. Lokole ezatana yo la tanzoto. Amen. Lokole ezatana yo ezo adresse na yo. Amen. Lokole ezatana yo bando définir yo. Amen. Lokole ezatana yo lumière ekota lipamboli na yo. Et belé na soki oza na révélation te na fungoli lokomoko soki oza aveugle ba lipamboli pe koza aveugle moye mona yo ezate yango ndeni na bondelaka ndenge nini na semaka makambo zo simba te parce que yo oza aveugle. Comment est-ce que yo oza aveugle ozela lipamboli na ope efungo mamiso? Non, tu dois voir la révélation de ta bénédiction. Alléluia. Ce qu'on a la révélation, ou est ensemble na kati na yo, bénédiction to délivrance na yo et qu'on soit pe miso, et qu'on soit pe makolo. A tous na kwani ni monde, l'onction attire. Yango nzamba zo sale nanga pona kokangola manayo. Nzamba zo sale nanga pona kofungwa manayo. Nzamba zo sale nanga pona ya ko pongola ko déboulonner situation difficile nyonso o ezoye bana ko tourmenter vinayo ko banga bangote kolenga bangote maloba ya moyibi sur la croix o atelemela ki Jésus échangea ki volonté nzambe te. Alléluia. Ata balobi okeliboso te loba na okende, ata balobi yo kosimba te loba yange kosimba, ata batona mulangi na bien ko pasuka. Amen. Parce que mulangi wana peso ke tonde ko zale étouffer. Alors prière to sambela mulangi etonda. Amen. Et comme ça mona no gaz keba. Alléluia. Amen. Gaz wana tango ko matande ko créer trouble. Alléluia. Gaz wana ko pesa bango inti. Gaz wana ko pesa bango vertige. Amen. Pesa bango ko su. Amen. Ce soir, ça la rempli de l'esprit. Ça la rempli na Saint-Esprit. Amen. La présence du Saint-Esprit et l'absence totale du diable qui t'a consacré dès le ventre de ta maman. Libota na nzambe combat et bandaka teta muta botami mais combat bandaka uta libomo parce que bango baza bato misu yango zongo na Satan azana ba avancer belé parce que yé aza muto misu yango peuple de Dieu oko bunda te soko za aveugle. Ah la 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 tango muto okamba yo aza aveugle boko ko ya bino nyoso na libulu. Alléluia. Yangabi, nous sommes les troupeaux de son pâturage. Tant vous allez troupeau, vous a contrôlé. Tant vous allez troupeau, vous a bien instruit. Tant vous allez troupeau, vous kakali lo bananzambe. Amen. Yango bien aimé ko bongi sa makanisi na yote parce que yoka penser ni nzambe bisinga ce soir. Abi qui t'a consacré. Alléluia. Qui a consacré ta vie. Vie non a consacré. Il y a des sortes de consacration. Consacration satanique et consacration chrétienne. Amen. Yemoko nzambe aponio utali mumu ya mama na yo. Abi mwana na chele mbona na kati na yo apambolio. Alléluia. Yango na zwebisa mutu moko ata lelo zo mona mambo ezo simba te. Soki bazali bato olonga yo, il va ko bota mate. Lokolo longa na biso koma trop total. Lokolo olanda prière oyo e komeli bango trop yango baolo baoningana
bakoluka oswanisa yo bakoluka kodistraire yo mais libota na nzambe telema na position na yo po nga mpe na olemba te mpo na kosunga yo nga mpe na kolemba te mpo nzambe apesi nga charge. Alleluya. Yango moni bien aimé consacration ya nzambe nde akokamba yo. Consacration mpe ya satana mpe akosala nini akokamba yo. Alors sikoyo qui est derrière toi? Nani azopousse yo? Nani azodiriger yo? Nani azogere vie na yo? Nani azosala vie na yo oyo oza lelo? On ne peut pas parler du combat spirituel ça peut parler des réalités. Ba réalité yo so mona lelo et affaibli yo te. Réalité a utilisé la misu pour affaiblir mutu. Yango mon ennemi liboso ya mutu za misu parce que réalité ozo vivre lelo soki misu no elati. Misu nde affaibli saka. Misu na nzoto mutu za na influence. Mais yemo kwa supportaka te. Ata pousser le côtier a déclaré na ko mona te. Omoninga mo taliboso no tata manette. Alléluia. Amen. Miso azali révélation ya nzoto ya mutu. Alléluia. Mais aza sensation mutu te. Alléluia. Miso a révélation nzoto ya mutu mais aza sensation mutu te. Sensation mutu za motema parce que l'adresse spirituelle na kati ya vie ya mutu za motema. Yango naza kotalisa yo mutu abondelaka na motema nde mutu nzamba akompanyaka ye parce que motema ezali parti na yo. Motema yango nde mutu. Alléluia. Parce que la chair ezali rien que pavé extérieur. La force est pavé intérieur là où Dieu habite. Siko ozo sambela est-ce que nzamba za na adresse na kati ya vie na yo ozo sambela? Est-ce que nzamba za na positionnement malamu na kati na yo ozo sambela? Est-ce que ozo na bon terme na nzambe na yo? Yango maintenant tango ngi ko sambela to yeli boso na nzambe il faut yaka na motema. Soko yo na motema ndo ki Bible dit c'est lui qui sonde le cœur pas la tête. Dieu ne sonde pas ta tête. Nzamba ko sonde démarche na yote ako sonde kitoko na yote mais nzamba ko sonde ne motema. Amen. Yango zo mona diable ako présenter ba influence à mokili. Yo pona ovie se raté. Yo pona makambo se suki. Nzoka zo kaka kolembisa. Yango kopesa kamiso attention te. Amen. Kopesa kamiso attention te. Yango ndo zo mona ndeko na biso Jonas apesa ki miso attention. OK nini ndenge zali boy. Misu na lobi ekuna ba joli baza babomaka batu soki na kena osani. Na okufa abitika na mata na masuwa nakima akoza misu akimaki. Sara akoza misu na cuisine ayebaki na komirmire. Conséquence ya mirmire Sara pona misu esekwisaki mabe. Alléluia. Esekwisaki azomba mbanda ya nani ngazala mbanda. Bien aimé. Nani ngazala na mbanda. Pourquoi na lelo mabala butu ife kufa? Amen. Pourquoi na lelo mabala blocage ife kufa? Amen. Pourquoi na lelo l'alliance ya maladie fait quoi? Amen. Pourquoi na lelo ba mauvais sort nyoso ba boake le fait quoi? Au nom de Jésus-Christ. Amen. Loba, j'ai été consacré dès le ventre de ma mère. Loba nazala qui consacré dès libumu ya mama nanga boko kangati. Au nom de Jésus-Christ. Oh yozolo ba nebota mbuma. Oh zolo ba nenambi ne simba. Alléluia. Ya Satan tu n'as rien du diable dans ta vie. Yango zomona Satana azoluka a souffrir nzoto na yo pona nini a influencer miso kopesa attention te. Alléluia. Kopesa diable attention te libota na Nzambe. So kopesa diable attention yebo koi. Attention na yo yeba na kopesa yango Nzambe. Amen. Nde ozomona ke Dieu t'a choisi pona nini? Pona mission. Dieu t'a choisi pour un but. But ya Nzambe zate au dépendre na servitude. But ya Nzambe zate tous à l'utiliser na bango. Non. Yango zomona tozana o babengaka semence, to appelle le babengaka lien. Amen. Amen. Ndo zomona mbuma ezana tanta ngozolo na semence mabele ebolaka yaya. Ekozwa mikolo. Ekozwa mikolo moko, ekozwa mikolo misato. Ben libota na Nzambe. Tango zopola kuna mutu akomona azati. Mutu akotia okate loba na zopola. Mais semaine tozo banda jeune ezobima. Pourquoi oh je masikezo banda. Alléluia. Ozoza la décomposer na kati po bimisa vie. Na kati noza na vie. O babomaki vie na loni vie askara kati no nom de Jésus-Christ. O balona ki énergie. O ekoko pesa yo kosunga yo na bina zongisi yango maintenant na pouvoir encore apesinga au nom de Jésus-Christ. Amen. Kolela lelati. Tika Nzambe akumba vie na yo. Kolela lelati. Tika Nzambe yende asale la vie na yo. Yango maintenant toke ko fongola ba Bible na biso. Koza la discrète libota na Nzambe. Tozana 1 Samuel
tango eli boso na nzambe ba 1 Samuel 3 pesa motema na yo pesa matoi na 1 Samuel 3 1 à 11 tozo tanga malembe tindenge tokosukisa. J'ai lu au nom du Seigneur Jésus-Christ. Les jeunes Samuel étaient au service de l'Éternel devant Élie. La parole de l'Éternel était rare à ces temps-là. Les visions n'étaient pas fréquentes. À ce même temps, Élie, qui commençait à avoir les yeux troublés et ne pouvait plus voir, était couché à sa place. La lampe de Dieu n'était pas encore atteinte. Et Samuel était couché dans le temple de l'Éternel où était l'arche de Dieu. Alors l'Éternel appela Samuel. Il répondit, me voici. Amen. Amen. Et il courut vers Élie et dit, me voici car tu m'as appelé. Et lui répondit, je n'ai point appelé, retourne te coucher. Et alla se coucher. Amen. Tozongeli. Lecture. Les jeunes Samuel étaient au service de l'Éternel devant Élie. Tokei Bible. Bon appétit. Bible et Zoloba. Et parce que Bible c'est la parole. Zamba dit que tout passera, mais la parole du Seigneur ne passera pas. Élie, azalaki sacrificateur, mais azalaki na mwana moko. Mwana wana babengi Samuel, mais mwana wana Samuel aiki osala nini? A se retrouva ki wana koma. Alléluia. Tala obotami na famille oyo yebite kezata musu famille molili. Obotami na famille moko ta musu zali famille chrétienne. Oh yo moko bite toi na famille chrétienne, mais comment vit nange bongara pe pété. Lelo pour se retrouver zali mu Christo, malgré zo sambela, malgré zo gêné, malgré sema na ba église, rien ne marche dans ta vie. Mais Bible dit que chaque chose a son temps sous les cieux. Il y a de certaines choses dans ta vie on zambazolka au comprendre. Yango Bible dit vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Libota ensemble, Samuel azalaki au service. Azako épolé. Mosali Nzambe batindi mais ndenge nini Samuel a se retrouva wana parce que Samuel azalaka consacré. Samuel mama na ekombo mama ya Samuel kombo ne Anna. Mama ya Samuel nde asalaka alliance na Nzambe. Alléluia. Mama ya Samuel asalaka alliance na Nzambe. Aebisi Nzambe soko kopambolanga, soko kopesanga na kotika na kozala ingrat liboso na yo te. Lelo tozana bato ebele baza ba ingrat liboso na Nzambe. Nzamba bundela me akima vie à prière. Nzamba bundela na banga lisu Nzambe te. Nzamba bundela libota na Nzambe akoma libanda ya nzela. Mais Anna ya solo mwaso zaki fidèle. Libota na Nzambe na obetelo mukeli solo ale passé à Anna. Anna zalaki mwasi lokola basi nyonso te. Azaki na libala ya bombanda. Azalaki mwasi oyo bane ko banga Nzambe. Mais se retrouvaki na libala ya bombanda. Oyo mbanda na ya bota kabana. Libota na Nzambe. Mutu na mutu ndengo za boye oza na destiné na yo. Ko se comparaka na batuti. Yango na déclarer na mutu moko o azolanda matea oyo. Lobata na bota na bango libumu moko baza bandoki. Ata na bota ma baboti bandoki. Ata na bota ma solo baninga na ngaba za bato bisala mabe. Entourage ndako na vandaka. Loba na za peuple mis à part. Loba na za peuple mis à part. Lokolo za peuple mis à part, zala sauver. Lokolo za peuple mis à part, zala libérer. Et anatala ki na miso bomoto, mais atala ki na miso molimo. Libota na Nzambe, et loko nyonso okotala na miso bomoto boye, luka po ozuelango décision, talango pe na miso ya molimo. Yango lelo to so ba échec ebele parce que makambo ebele to zo kango na miso ya bomoto. Miso bomoto komemona shit. Miso abomoto ko memono na détachement dans Nzambe. Miso abomoto ko décourager yo. Miso abomoto ko silisa yo énergie. Mais libota na Nzambe. Soko monyo na miso ya molimo, Nzambe alola kotika yoti. Anatala lubimbana na ngazo bota. Et comme eloko mukeboy, yo mela milangi, yo mela boy. Libota na Nzambe aujourd'hui ce n'est pas Anna. Aujourd'hui tanga kombo na yo. Lelo ba binga na kobota ti. Lelo ba kanga bana. Lelo ba sala boy. Lelo ba complica vie na yo. Na eloko moko songolo. Mais na ebiso keta na onde koki. Alléluia. Mututana ekoki akoma kapre pressé. Sinon te vole kokende. Sinon te décollage. To komi na ta ya décollage. Nazo sa mutu moko serre vos sentir. Amen. Na ese mutu moko serre vos sentir. Yebisa mutu apembe na serre vos sentir. To komi ko serre, to komi na etapa turbulation. To kokota pe to kobima. Na yebisa mutu moko na osakula pona yo okokufa liwa maboko ya batuti. Penina ta za ko bota na ye. Mais choix Nzambe zalaki nde Anna.
O azalaki consacré na choix Nzambe, na volonté Nzambe, c'était Anna. Yango bien aimé dans le Seigneur, il faut que baka langage Nzambe. Langage Nzambe na vie na yo. Nzamba ko na vie no mais na image ya négativité. Ebele bakanisaka Nzamba ko na image ya positivité. Non, Nzamba ko na image moko ya souffrance, na image moko tant mususu okoko ndimate ke oza langage Nzambe. Yango tant moni problème avant ya ko sambela, il faut que tout na volonté ya Nzambe. Il y a des certaines choses, si Dieu le permet, on évite dans l'ignorance, na obele la moto. Bon Nzamba permet de obele la moto otumbanani. Mon peuple périt faute de connaissance. Alléluia. Mais ce que zali Nzambe ayebi na ko permettre yango tango zo bondela osenga ka grâce okwebisa Nzambe que ta volonté soit faite. Yango Nzambe lingaka bato bazaka fidèle na ye. Yo bimaki na nzela Nzambe zonge la fidélité. Anatali penina na miso bomoto penina zambanda. Alléluia. Mais na miso molimo penina za obstacle. Abifona longola libanga. Alléluia. Na edisi mutu moko ezala libanga libota na yo, ezala libanga ya libala na yo, ezala libanga célibat, ezala libanga malédiction, ezala libanga ya ba mauvais sort likolo na yo, na lobi ebima, na lobi ebima, na lobi ekité au nom de Jésus-Christ. Lata miso molimo likambo tungisaka yo, lata miso molimo lokolo lati yango likambo na ekende, lokolo lati yango likambo na zo libéré au nom de Jésus. Ana komi na église abino Nzambe ba ofinginga mingi ba cholinga mingi mengonga nanga na yepa Nzambe et pas na Nzambe bazonga ka deux fois te tango so se préparer oye une fois un coup une flamme epela na vina yo, simba na vina yo, mona na vina yo, makambo changer na vina yo, ana leli ana komi ko solola soko sisi prière yebaka pe ko solola Nzambe dans la foi. Anne avait parlé avec son Dieu par la foi. Dans la foi, on proclame. Alléluia. Muto azana kondima eba kako proclamer. Okosa la prière la proclamation te soko di kondimate parce que kondimeza misala, kondimeza connaissance. La foi c'est la parole de Dieu mise en pratique. Ya soko chaka banana na misala tande ba olenga. Kalate ba okoma makolo makolenga. Wa bwakelo malade okota ndako. Et puis na yebi soko pesa cotisation ti. Ezo inde la bango. Wa yebi ayebi likambo na nzoto na yo tremblement zo soye. Bandako luba tremblement ezozwaye, tremblement landa bango, elanda bango, etika bango te na pongi mabele Nzambe lokwa banyataka ba vivre. Loba ba omone événement. Loba ba komone événement. Ana bandi ko tambola. Tango ana zo tambola abi Nzambe. Na ebite ana komi lokola mwasa langwe masanga. Libota na Nzambe koninga kate mutu nso ba ka position na yo. Même Eli le sacrificateur, ba lete misu na ye koma ki troublé. Taba mi misu komi troublé c'est ka koma ki na âge avancé. To komi na ta relève ya. Nanu l'épargne circule encore. Nanu esili te ya yeza. Ya mumbamba ya yeza ya sika ozo banda lisolo asika bako zanga maloba bango nono ba okufa te me ba otika la bikeko ata munoko pamba tokotikela bango baloba ils changeront leur langage. Maintenant va avec la force que tu as. Ta force c'est Jésus-Christ de Nazareth. Oya bundisaka yo ebite ka bundisa Nzambe. Ana même mosala Nzambe comprendre qui était libota Nzambe mutu nyonso comprendre yote tango zo sala alliance Nzambe na yo mutu nyonso comprendre yote yango moni ana abimisi maloba abi mosali Nzambe na lango ete pasi ya motema. Alléluia. Douleur ya motema na yo bando bimisela Nzambe loba douleur nanga motema yo ibi problème etungisa yo banda ko bango kobota nanga santé nanga vie nanga na omona clarté vie nanga makambo esimba te mais na ebiso vie na yo ezaka liboso na yo vina yo ezaka na maboko na yo vina omona yango bando mona ouverture moma na olobo msio esimba mwana mwasi moko moma na olobo boy esimba tata moko moma na olobo esimba mwana moko mke na kombo na Yesu Kristo Masia e bando simba yo e bana ko lata yo na bikangwama. Amen. Lazara kofi Yesu abi alali na ebisi yo osili nanti okosila te po ba ennemi balobi okosila te po bandoki balobi pongi balalisa ki vina yo elamuka. Amen. Liwa bakotisa ki na vina onabi esekwa. Amen. O bakanga ki esekwa. Au nom de Jésus-Christ. Consacration. Wana mafuta molimo mo santo.
Soko za consacré te libota na Nzambe. Okozanga maloba koloba. Soko za consacré te bakoyiba yo. Soko za muto a consacré azalaka na mode passe. Ya biso to faiblesse Nzambe. Loba na faiblesse Nzambe. Ngana papa ya za mwana. Alléluia. Amen. Ngana za mwana ya elaka. Alléluia. Ana aibisi Nzambe oyo kopesanga na kobonzela yo. Mosali Nzambe alobi mwasi pambwama me yemoko alobaki mwasi loba kwa mutu ameli masanga ya bako comprendre position na ote yango mikolo oyo nabi yekola kofukama yekola kovanda na sendenga na vandi boye zwata na ona Nzambe zwata ya lisolo na yo na nani na Nzambe libota na Nzambe tout combat a un prix. Alléluia. Komba nyonso ezalaka na prix na yango moni po biso to bika esengelaki Nzambe atinda mwana ne Jésus Christ po ayeba na kofuta prix. Alléluia. Jésus Christ azalaki prix ya humanité, azalaki prix ya salut na yo. Alléluia. Mais prix ya délivrance na yo, tu dois recevoir Christ comme ton sauveur. Alléluia. Tu dois marcher dans la sanctification, dans la crainte de Dieu. Tu dois bien garder les principes. Alléluia. Principes divins katia vina yo. Yango maintenant. O azana katia nzela libota na Nzambe tikala na katia nzela. O azali bana nzela moment yango yo kota na katia nzela. Alléluia. Yango moni komba nyonso ezalaka pe na prise en charge. Tango zoyoka bitumba ezana musoko moni osana komba yeba pe na bomoto kombe utakamba mote na ténèbres betio flèche te ezana mutu basimbisa charge. Amen. Alléluia. Nani basimbisa charge. Et puis combat ekota kate so ba fungoli porte te. Siko yo fungola porte te nana fungole la porte. Bu mama to butata. Alléluia. Donde konayo na ngambo nini. Donne kiri yango du Bible ezo bisabiso esengeli to sala président. Amen. Libota na Nzambe Samuel azalaki bébé. Samuel azobelo côté azalaki mineur mwana ya muke menakati ya temple mais Nzambe po sala na mutata la ka acheter. Alléluia. La Bible nous dit ceci, Dieu fait grâce à qui il veut. C'est pourquoi je déclare ce soir, tu as la grâce de Dieu. Amen. La grâce de Dieu est visité yo. Quelle que soit ma accusation, ma plainte, ma faute sur la ténèbre, ma fundo na ba parquet butu yana bato musuma kambezo simbate pona butu basambisaka yo yana bato musu viezo simbate po bayiba eloko na yo moko ya nzoto bakenda nango na ténèbre bakoma kosala nini ko contrôler à travers eloko wana ezana ba musu pe kenda na bolingo c'est sans toi na kokufa dane bisa ko sans kokufa muto azana volonté Nzambe te yo ki no kufa likolo na yaya o Jésus. Alléluia. Au prometa batu au sala bave na malobano bilangwa langwa oyebate batu mususu bimana bango beta da mamabe mobile tata mamabe moi c'est tata mamabe ekenda okenda kokota na bali kelemba bango bazana mbongo makila makamo evine ko kosimba ezate. Alléluia. Zoto no evanda ka banzolo ko na banzoloko olia biloko esuye. Alléluia. Amen. Ce que kota lobela amen. Na okande bimanga téléphone ngano bilo amen. Amen. Loba esimba na Yesu. Esimba na Yesu. Loba papa ignorance oyo na longoli yango. Ignorance lelo za aveuglement. Ignorance lelo za li barrière pona yo. Samuel ayoki mungongo bala liboso. Olie Samuel aloba oui, Samuel azokanisa kaka mungongo ya maître. Alléluia. À quel pas prophète, sacrificateur habité ngai na bengi yote. À quel kolala lisusu alala boy Nzambe tala ezana mission on Nzamba ko accomplir na tata na yote na pasteur na yote mais accomplir na yo. Nzamba zalaki na problème à sacrificateur élité mais Nzamba zalaki na problème na petit Samuel. Est-ce que petit Samuel ma kolo belanga amen. Amen. Alléluia. Amen. Bato ba minimizaka yo bana perte. Bana perte. Baobwa kayo baobwa Nzambe. Baobwa ka bijou. Mais babo sana osioye da temple. Alléluia. Soka za libanda temple nde makamususu. Lokola Anna a respecté alliance. Anna sala ki Nzambe alliance. Libota Nzambe ti pri. Est-ce que so tonga alliance Nzambe? Alléluia. Parce que dans l'alliance, il y a les secrets. Dans l'alliance, il y a les cérémonies. Cérémonies nini basala po yo combat no mataboy.
Alléluia. Mwana mwasi wana abando bota kaka mwana mobali mwana mwado chaque mwana akoza na tata na bitumba baloba. Alléluia. Baloba oyo akofana na mobali moko te bitumba baloba babalisa ona butu po bavandisa ote me nzamba yaki pona yo bamata bakita ekomi trop tard biliaki bango bikoki mbongo ya yo okosorganize te me kaka kote mususu ba aveugle yo o comprendre même c'est la parole de Dieu te o comprendre même c'est la royaume des cieux te tant ekoki bien aimé Samuel ayo ki mungongo peut-être o ka mungongo nzambe mais oye bakate ke nzambe mais pourquoi na lelo nazo déclarer l'esprit de discernement et fungwa mayo attendement spirituel et fungwa mayo au nom puissant de Jésus-Christ. Samuel akenda ki pas berger na ye nani ankada ka vie chrétienne na yo. Alléluia. Sentinelle na biso ezali parole de Dieu. Yango nde rappela ka biso butu moyo. Yo uzaka na via méditation te. Okotala ba série, okotala ba film, okotala ba futilité, okotonga bato, mais ozana tenter même à méditer parole de Dieu. Nzamba ko visiter comment? Alléluia. Samuel a yoki mungongo abibale. Samuel a zongi liso pas sacrificateur abi ezangate. Samuel a yoki malamisa to. Alléluia. Chiffre 3 ezoganga nazo déclarer. Chiffre 3 na via mutu moko manda ko ganga. Au nom de Jésus-Christ. Chiffre 3 est un chiffre accompli. Il y a accomplissement. Alléluia. Yango tangu sur la croix na monaka croix misatu baka nzamba za mala amalam. Nzamba tikira kipe molili temps et s'exprimer. Molili pe le bisoko za mona nzambe mise milongola pe molili pe lobaka bandoki pe balobaka. Alléluia. Bayaka pe na lumière mais baza na lumière en zambete. Lumière en zambé zali Jésus-Christ de Nazareth. Tu dois être accompagné avec le Saint-Esprit. Tangu mwana ye na chiffre 3 sacrificateur abi non ayoki sensation abi petio ngonga na eko mita ya relève na ebisi bien aimé. Les premiers seront les derniers. Oya bundisa kwa kanisa za na avance aozonga na sima. Oya bundisa kwa zokoya. Oya bundisa kwa ovandela ye. Libota na nzambe sacrificateur abi petit tana yonde na mone koki apesi maloba ngape na pesi maloba etant que sacrificateur nzambe na lobi yamba ngolo na lobi te tana yo koki na lobi tala liboso na bitala pembeni na yo nzamba zo sekwise lo loko. Alléluia. Abraham alingabo ma Isaac nzamba lobi keba mwana wazana bilaka nanga onga na loba pona kokisa minano te. Merci pour l'obéissance. Alléluia. Yango moni bazotalisa biso alliance nyonso combat nyonso ezalaka na prix. Nani bapesa charge ko bebisela ovi nani bapesa charge alandaka kote nyonso kendaka. Alléluia. Soki Samuel azalaka pembeni na Anna est-ce que nga comprendre makambo oyo mais lokola mama nde akreaka alliance na nzambe a respectaka yango moni tala ba famille to bokolami tala ba famille to uti tala ba famille bitumba yaya place na yo liboso nzambe za nini place na yo liboso nzambe za nani nani atelemi liboso na yo nani pe azolanda na sima outi wapi po za kokende wapi. Ana zalaki une femme stérile nzamba sala ana stérile. Alléluia. Satana aluki ana akwesa kondima na ye ana biso na vandi na ndako kondima nange kokoya nake komitika na maboko ya nzambe pokwa na lelo mitika na maboko ya nzambe. Merci Seigneur parce que ozolanda matea oyo. Merci Seigneur parce que se retrouver na makolo ya nzambe abi mabolongo nyonso kokumba melaye eza mabolongo oyo biso tobengi na français ba genou te ezali nde mitema ezali ba genou physique te ezali nde motema âme il fait kumba melanzambe yango ozomona soki Satan azo gérer mutu balobaka mutu aza na état d'âme ya mabe soko a Saint-Esprit ngba benga mu Kristo. Image nini ozoba na ko refléter bien aimé dans le Seigneur na kati ya vie na yo. Rebecca zoki visitation ya koyeba que Jacob ndaza na révélation ana bénédiction ya famille ana bénédiction ya makambo minene ya accomplissement na kati ya tata Isaac. Bien aimé bongo yo lelo nzamba saleli prophète Paul pona kwa ko lakisa yo pona kwa ko fongola yo 3 tours abetaki peut-être oso betaki tour moko lembi ko lembate. Alléluia. Yango na bifungwama tangu mwana Nathalie Samuel alubi mais ndenge ni kaba obenga siko mettre azo bake
nekende kolala eza ye eza nani ayeka kalale libota na nzambe matea oyo ezosala nzambe azodeklare problème na yo nzambe azodeklare délivrance na yo nzambe azodeklare ouverture na yo nzambe azodeklare vie ya sika nzambe azodeklare nouvelle alliance na vie na yo ntango sacrificateur eli atelemi abandi koyebisa ye mwana abi ngonga ekoki soki oyoki mongongo wana eye lisusu loba me voici Seigneur nayebi so bien aimé ce que ozali loba Seigneur me voici Seigneur loba nzambe me voici Seigneur banda ko incliner siko motema na yo liboso nzambe loba me voici Seigneur yango moni Moïse ayesi nzambe je suis de langage difficile je ne sais pas parler Pharaon akotiola ngai lokola bibisaki douleur ezaki sincère na kati ya motema na ye nzambe alobi nasali yo nzambe mais Aaron asali mosakoli nayebi so faiblesse ya Moïse epesaki Aaron ministère faiblesse oyo bango baokritike yo baotiola yo nayebi so avance nayebi so simba nayebi so mata nayebi so mata ntango ozomata bango baotikala na se yango ozomona montagne eza montagne physique te ezali montagne ezali vie ya prière na yo ntango oza na vie ya prière libota na nzambe yeba vino eza référence na montagne oyo azobundisa yo yebise tomata na ngomba alléluia baprofète abali batelemi bayebaki te qu'il y a consacré alléluia tu dois bien défendre ta croyance soko so défendre croyance na yo croyance no peut éco défendre yo dans la pratique dans la crainte de Dieu dans la fidélité ezala nani ata ndeko na yo akota likambo na yo parce que famille tango fungolaka porte ezwaka facilité ya alliance za par rapport ya makila familial soko yoki combat spirituel na vie na yo kolobaka te butata nde bundisaka nga non eza ba famille nyonso mibale c'est que bandoki ya butata bandimaki bandoki ya bomama bandimi nde bafungoli fond commun amen même eza siko wana et dépendre na mutu bakopesa siko charge noko to papa le to papa kulutu alléluia on ne peut pas parler du combat spirituel sans que baba porte o ezali ya coutume soit butata ou bien bumama combat ezali représenter na des alliances ya coutume butata na bumama na yo et sali nzoto moko yango basali déclaration nde komi combat spirituel boso na yo amen alors siko tango ba déclarer combat alors ba pesi charge na bando nde siko moni bandoki bayaka bandoki bazoso makasa kubundisaka yo po baza autorisé na bato baza na accès na vie na yo na bato physiquement boana bango makila moko yango maintenant po baza la faibli ko sa komba Jésus Christ po baza la faibli senga makila justice nazolungola bato moko na ignorance eza bato muso kansika moto ndia tumbaka ba ennemi bondela kape makila parce que dans le sang il y a l'alliance dans le sang il y a la domination yango moni mutu soki ba initier na kindoki to na loge ba koluka nanu olia soko oliende ba fungolio misu alléluia yango ndo somona balandaka yo partout parce que ba fungoma misu yango ndo somona bazokoka yo te lokola bazokoko te po ba affaiblir yo bakobebisa nzoto na yo bakobebisa ba besoin na yo bakobebisa motema na yo nyonso zosala bakolinga simba te po ntango ozolemba bakoti depuis ba makopine moko to bakope moko to entourage moko ya mabe po accomplissement ya combat na yo kokisama mais nzambe alobi cette façon jamais baokoka te bakokokate na kombo na Yesu Masiya alobelanga amen amen yango bien aimé dans le Seigneur koyeba na ko perdre elike na yo te yango somona ke satana akolonga te muto aza na connaissance bayebaki na ko transmettre connaissance na kati ya sa ya Samuel ayebi te ke mamande asimbaki a alliance lokola mama simbaki alliance po alungwa na ngambo ayaki kotika Samuel lokola offrande alléluia ndenge biso tozali awa première offrande na yo ya mbongo na osenga yo te eza motema na yo première église na yo eza motema na yo initier nzambe na motema na yo tu verras la main puissante de Dieu alléluia kangwama parce que tant qu'on est ignorant tant qu'on kangwami te okotika na kozala na kimia na vie na yo ti alors matin nazote ya yo puissance à parole et la tanzoto na yo amen bao nyonso bavande la vie na yo bao nyonso balokaka bao nyonso baloba mabe libota na nzambe yango na lobi parle seulement loba kaka okoloba nde kosimba na pesi onzela loba 3 fois na bonga nazala délivré nazala guéri alléluia na kati ya consacration bapesaka mutuma maloba ya kofongola to ya kokanga yango kuti na 2:7 nzambe ebisi Élysée
loba maloba pona Samarie tango officier tellement qui na porte atelemela maloba prophète esengela ki aloba Élisée alobi tu leveras de tes yeux mais tu ne mangeras point tala ndoka vina yo azokangama ndoka vina azokota prison bikila na bango ezobeba na kombo na Yesu Christ Masia yango bien aimé esengeli ko yeba tu dois être encadré. Alléluia. Linga ozala encadré linga batambusa yo ezala batu ebele bien aimé baza ko kena vacation parce que baza bien encadré te yango ndo zomona ke soki pe Samuel azalaka mwana ya mabe alinga zo ngolu te akoyoka ngongo nzambe. Alléluia. Yango ndo zomona Samuel azalaki mwana ayebaki ke nazana maître. Il faut reconnaître la parole de Dieu. Elias a une image à parole de Dieu. La Bible dit qu'il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Amen. Yango monis petit Samuel a qui consulté par parole ou ezaki na image ya sacrificateur et élu. Amen. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Yango ndozo mona tango telemi ba pesier ba instruire ba bi petit na kati noza na charge. Soki ayemba lolo ba me voici. Yango mwana na Nzambe tu dois être obéissant na kati ya parole de Dieu. Pour muto azala obéissant, il faut azala attentif. Pour muto azala obéissant, il faut azala na matoyi. Matoyi ezali eloko moko ya mutu ya makasi na yo muto zoluka délivrance. Oyoka kate mais ko délivrance yango ozoluka na yango wapi. Poto sa il faut azala oyoki eloko. Yango poko na lelo liloba na Nzambe et soit place. Amen. Alors tant Nzambe a yebisi à travers Eli abi Samuel loba me voici Nzamba lobi ta ekoki makambo esengela kina accompli ngonga nango ekoki. Yango bien aimé na yebisi mutu boko tana yo koki accomplissement vina yo yamba yango accomplissement vina yo simba yango accomplissement vina yo yamba yango accomplissement vina yo bandako mona yango bien aimé bandako mona accomplissement vina yo liboso na Nzambe mutu afungwa maka liboso na Nzambe mutu akangola maka liboso na Nzambe mutu azalaka rempli. Moïse tango akomi liboso busu ardent tango apesa ki attention na ye ayoka ki mungongo kobima na kati ya moto na biso na poko na lelo pesa Nzambe attention so pesa Nzambe mungongo wa Nzambe lobi tangu na yekoki mungongo wa Nzambe lobi zala libéré longwa na boumbo longwa na makila fane longwa na balikilemba ya butu longwa na ba prison ya butu na bikangwama prison ba chayo eza na samai eza na bakunda eza na bazamba na bibima Alléluia. Bima au nom de Jésus-Christ. Fungula maboko na yo rabasaka rabase rekama ya basanda kama ya bako kanga misuna yo simba motema. Alléluia, le Dieu des surnaturels. Il y a quelque chose maintenant qui se passe dans ta vie. Pèse attention na yo maintenant dans Nzambe wana. A déjà les bosso na yo. Toi les bosso chiffre 3. Chiffre et accomplissement. Chiffre à me voici. Chiffre à la voix de Dieu. Chiffre 3 ezali l'intervention, l'incarnation, l'implication de Dieu dans ta vie. Il est là. Pas demain, pas le lendemain. Maintenant, il va faire quelque chose dans ta vie. Il est là. Sa main n'est pas courte pour te délivrer maintenant. Maintenant, et l'autre zo sala opasi, ozo ka miracle na Nzambe, ozo tungisa yo, Nzamba zo décharger, yango moni na combat, bazwa ka kombo ya moto, kombo no basi ba lambi yango, nde bazu image no ba latisi yango ba charge, poli pamboli na yo, ekoka ko identifier yo te, yango bien aimé, loba na za mwasi mabe, loba na mobali mabe, loba Nzambe, na kokite, grâce, que la grâce de Dieu parle maintenant dans ta vie, yebisa Nzambe, ngolu na yo, eba na koloba, na vi nanga, ya baba rakama yake rama shanda yamana rama yakura robo sakara kema ego au nom de Jésus yewana puissance na Nzambe na ngolo zoroba puissance na Nzambe na ngolo zoroba yamba yango mona yango au nom de Jésus. Alléluia.
Alléluia. Banako ensemble. Les dieux de l'apparition. Tango apparaîtra ka. Appelle ça comme message. Eh, ya solo Samuel ayoka ki mongongo. Mais aebaki. Nzamba ebidiana ko apparaître na kateli. Message ayoka ki. Alabaki ba isaki me voici. Yebisa nzambe. Me voici. Me voici. Me voici. Me voici. Bando ba me voici 7 fois. Loba me voici Seigneur. Chiffre 7. Chiffre à perfection. Me voici Seigneur. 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 Au nom de Jésus-Christ. L'accomplissement de la parole dans ma vie. L'accomplissement de la parole dans ma vie. Au nom de Jésus. L'accomplissement de la parole dans ma vie. Accomplissement de l'Iwanakolo. Nakati na bombo nanga. Au nom de Jésus. L'accomplissement de la parole. Et déliez-les. Et laissez-les aller. Maintenant. Zala libre. Ta liberté. Déclare ta liberté. Déclare ta délivrance. Il y a quelque chose. Ozoleka. Monton ensemble. Rika Maigenta. Rakabasa Maigo. Trône ensemble. Trône ensemble. Trône ensemble. Nakati na yo maintenant. Au nom de Jésus. Ezoganga. Moto moko ezokota. Moto molimo santo. Ebanyona makolo. Emata. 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 Kangwama. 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 Angoma, ezwa place, emata, emata, emata yo, emata yo, emata yo, emata yo, emata yo. Na komo c'est alléluia. Et loko na nzoto na yo bayibango batia quelque part. Alors maintenant bota ensemble ye moko Christ comme azaki semence de vie mabele kokati ete et refula qui est vie bakangaka yango te yango ndo somona bazoka ko etufe yo et comme temps vie etambola kana puissance ya résurrection yango maintenant loba vie nange c'est quoi est-ce que batia baklaka milangi ba chaîne vie nanga puissance ya résurrection au nom de Jésus ke kakamaya karabasha rakamaya getama nazo bibisa allez bima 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 ya bima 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 est-ce que batia na milangi bima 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 ya bima libéré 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 yo sentinelle la butu tikae Seigneur, tu cailles, ou avant de nos makila, atikayo, allez bima, allez bima, allez bima, allez bima, au nom de Jésus-Christ, alléluia, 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 limitation bima, limitation bima, limitation tikayo, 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 au nom de Jésus, fire, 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 fire. Alléluia. Abongwanité, azansambe malam. Abongwanité, azansambe malam. Kori kabasanta. Batela kimia. Jésus. Alléluia. Rabasakaria manababa. Ye rabasaka rabasanta. Ozali temple à Christ. Ozali temple à Saint-Esprit. Ozolanda adoration oyelongo nangai. Il y a quelque chose qui se passe maintenant dans ta vie. Chiffre 2, ali chiffre à secours. Il y a quelque chose. Alléluia. Oh Ramaya Kamaya Baba. Robo Sakaraba Sakaramayage. Miracle et visitation de Dieu. Dieu ça mélange. Les dieux de mon alliance. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Yamba. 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 Oyo mon impossible. Liboso na nzambe c'est impossible. Bano mon réalisation. Bano mon nzambe azo réaliser. Nzambe azo réaliser. Miso bon moto na yote. Miso molimo na yo. Alléluia. Foi ezali comme mon accomplissement. Mais na débit. Il est l'alpha, l'oméga, Emmanuel, Dieu parmi nous. Alléluia. Dans le débat zotombola yo. Irabasaka rababa. Jésus. Alléluia. Keri kemere kontorobo santa. Rabasaka rabasa. Jésus. Alléluia. Mupepa molimo santo. Ezotambola na ndako na yo. Talesko sali. Ezotambola. Alléluia. Ezotambola. Ezosala musala na yango. Jésus. Alléluia. Babwaka yo ponzamba lokota yo. Balokota ka eloko te soko bwaka makite. Yango moni nzamba zelaki babwaka yo. Nzamba zelaki basundola yo. C'est lui qui sonde le cœur, qui le sonde maintenant ton cœur. Alléluia. Moye bana kongala na vina yo. Mwende bana kongala na vina yo. Sanze bana kongala na vina yo.
étoile bana kongala na vie na yo. Jésus. Alléluia. Rabasaka rabayage. Jésus. Mwende zopela. Na musala na mwende zopela. Na santé etala ba masque. Ebele ba latse ba masque. Masque ezolongwa. Selongi no lokolo zo sukola. Lekisa loboko no mobali ne longi. Na kombo na Yesu Christ Masia. Au nom de Jésus-Christ. Loba image asika. Sokole longi no na makila ma Yesu. Ngolu na nzambe. Ngolu na nzambe. Alléluia. Rabasabara baba. Sokole longi na yo. Imagine na yo sokoma yasika. Imagine sokoma yasika. Imagine sokoma yasika. Imagine sokoma yasika. Alléluia. Merci. Zamba pambolo afungoli yo. Jésus wazobela. Simbesko zoka passe. Alléluia. Battez la kimia, battez la kimia. Miracle dans ensemble sotambola. La Bible me dit ceci. Il est le maître des temps. Tango elobaka. Tango elobaka yaya. Tango elobaka. Tango elobaka. Tango na yo ndo bandoloba. Tango no yango nezoloba. Tango na yo zo déclarer yo. Tant ya Eli ekomaki koleka. Nzambe akomunikaki Samuel. Tant koki. Tant koki. Tant koki. Tant koki. Bona vie na yo. Jésus. Alléluia. Na kombo na Yesu Kristo Masia. Bikamo na yo. Bikamo na nzambe. Alléluia. Nzamba satelemi. Zamba satelemi. Zamba satelemi. Rabasara kamaya baba. Ozoyoka quelque chose. Yo vana kabiloko zo tambolo na nzoto. Alléluia. Ezana ba nyoka. Ezana ba misopi. Bachayo etambolaka. Ndeko ya mobali ozolandanga. Etambolaka yo na nzoto. O etambolaka yo na nzoto. Alors maintenant, yo mutu. Bachayo ba serenge. Ya molili. Libota na nzambe. Nazo déclarer. Loboko na nzambe. Loboko na nzambe. Na kombo Yesu Masia. Na kacha vina yo. Na kacha vina yo. Maladi ya mokongo. Maladi ya libomo. Maladi ya sida. Tuber. Virus. Nyonso yo kombo na yango. Oyo yebi. Nguya na nzambe. Eza ko opérer miracle. Charge ba memisa kombo na yo. Eza ko libérer. Naza ko déclarer. Bible dit te feront la guerre. Mais ne te vaincront pas à cause du nom de Jésus-Christ. Kenda ko renverser bango. Mitu na se makolo likolo. Toke yo zo peta maboko na osikoyo. Toke na botomboki. Au nom de Jésus-Christ. Mitu na se makolo likolo. Allez renverser. Allez renverser bango. Renverser. Bakozwa tanko kanisate. Bakozwa ta réflexion te. Bakozwa ta méditation te. Renverser. Banzungu na bango. Renverser. Sentinelle. Renverser esprit attaché. Oh batia. Ekenge na kayowana. Panza, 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 panza. Toke kolona désordre. Nakana bango. Incompréhension. Nakana bango. Likola mutu na yo. Bako potana. Likola mutu na yo. Bako beta na mitu. Likola mutu na yo. Bako beta na mitu. Likola mutu na bako kweya. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Loba nzambe. O achelanga libulu toke kosaka. Ozo déclarer. O achali libulu azinda yemoko. O achelanga nzela na sieta. Loba sieta yemoko. O nyoso bacha loba nzambe. Retour à l'expériteur. Bazala na mboka. Bazala na kacha ndako. Atosa na bango. Atane kiri. Loba nzambe maintenant. Loba nzambe maintenant. Loba nzambe maintenant. Retour à l'expériteur. Retour à l'expériteur. Na yeba. Oya bata makana mona ye. Oya bomba kelongi na ye. Alata akaba masque na mona ye. Bako mona na jetasir ce soir. Oko mona ye. Oya bundisaka yo wana. Oya yaka kufungula porte butu nyoso wana. Oko mona ye. Okomona ye. Bando tumba mbula ya moto. Ebando tumba ba image na bango. Bakoma kabambwa. Bakoma kabalion. Bakoma kabanyoka. Bakoma kabaegle na butu. Bakoma kabanyama. Onzamba kela. Bamba lata ba image na bango. Au nom de Jésus mbula ya moto. Banako bebisa ezui. Ezala nan. Wa yebi likambo. Na bomo ina yo. Position so basa. Loba baza na mai. Bana zamba. Na ba fausse tige. Na bakunda. Na bafulu. Loba bazwama. Bazwama. Alléluia. Jésus. Battez la kimia. Alléluia. Azobundela yo. Yebisa nzambe na mona signe. Bando singa nzambe signe moko. Alléluia. Jésus.
Baba. Wenjo Bwana wa salama muumbaji. Muumbaji mwema ni paka we Yesu. Hallelujah. Azolongisa yo. Elonga. Aza fidèle na baba aza fidèle pana ye. Oh Yesu bundela ngai. Azobundela yo yaya. Limbisanga. Azolongisa yo yaya. Azobikisa yo. Kati na yo ezoloba. Hallelujah. Hallelujah. Oh yo mona te mona. Yo bungisa esengo elike zonga na vina yo. Hallelujah. Banguna na yo bakomi affaibli. Na déclarer banguna na yo bakomi affaibli. Au nom de Jésus-Christ. Balembi. Bakomi aveuglé. Mituna bango bani ko betana. Babungi adresse. Au nom de Jésus-Christ. Nzamba telema na bamoyi na onyo so 2020. Nzamba telema na bapongi na onyo so 2020. Nzamba longisa yo. Kende musika. Zwa makasi. Eska molile zalaki pole zokota. Na kombo na Yesu Masia. Sinya liboso. Yondo yebisenga Nzambe. Yebisa Nzambe na ngina mona signe. Nazali ya yo. Parce que Bible obika zali Nzamba différence. Lokola zali Nzamba différence. Nzamba mimoni sa senga signe. Ba yeba kenaza ya yo. Elia lobaki na Nzambe. Batu ba yeba kenga naza ya yo. Yebisa Nzambe. Ba yeba kenaza ya yo. Loba Nzambe ba yeba kenaza ya yo senga signe. Na komune sumasia ba yeba kenaza ya yo. Na komune sumasia ba yeba kenaza ya yo nkolo. Loba Nzambe ba yeba kenaza ya yo nkolo. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Loba ba yeba kenaza ya yo. Soma loba. Baiba kenaza ya yo papa. Mokile ba kenaza ya yo bato bundi sakanga. Baiba relema oza ya ngai papa. Hallelujah. Nzamba defenda kaba oya ye. Baiba relema yoza ya Nzambe. Baiba relema oza ya Nzambe. Hallelujah. Hallelujah. Kora basaka rama yage. Merci Seigneur. Fongola ya bomo ezaka kayo Masia. Pese ba kombo nyoso bongina mona lokumu. Hallelujah. Tia print ya kombo Jésus-Christ na ba porte na yo. Bato baluka kona butu lelo ba okutana. Tia print kombo Jésus-Christ na ba fenêtre na yo. Na toiture na yo na nyoso zo na kata ndako. Banda ko lobela Nzambe. Na kombo Yesu Masia haleluya. Banda ko loba porte loba na lana kapongina pumbwa kate. Oh nyoso zo ko déranger pongina nga. Nzambe na lola. Akutana na retour. Soki sengi okute na porte okukuta ye akokoya oya bata makoko mona clair et puis misala na bango okomona bakoluka pe ko soignisa yo bakoluka pe ko botelo ya compréhension bo ba affaiblir yo ko pesa bango tante. Hallelujah. Azan Nzambe malamu pambwama fongwama loba cette fois ci Nzambe na kozonga susi mate ana sala ki alliance na Nzambe yango résultat ebotela kibiso mwana oba bengi Samuel yango na bisi ope dika mwana Nzambe etato lelonga etato la accomplissement ya kamba menene epana yo Nzambe nanga apambola yo lola etato la biso nyonso lole fungwa mi po témoigner yo na kombo na Yesu Kristo Masia ezana makambo ebele Nzambe asali na poka na lelo na moni sini moko bazo fongola batu na ba chaîne bazo kabola batu batasa pembe na basutas ezana visitation oyozwi yebana ko batela ngo na kombo na Yesu Kristo Masia wazali Nzambe na biso au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ya solo te bina kokutana le vendredi même mutu nyonso na butu ya lobi ya jeudi bien aimé fongola lo sambo na yo tongo bandaka na 1h du matin pas 6h te fongola jeûne ya prière tozala mocha vendredi consacré vendredi non na maboko na Nzambe tozana ngo kaka na Isaïe 40 na biso Nzambe nanga pambola biso alors butu ya 22h à vendredi nde tokoyeba kokutana lisusu lobi pe lisusu 22h comme d'habitude
mais 0h nde tokofungula jeune. Jeune na biso ezwaka journée à vendredi ti samedi na 12h. Tosambelaka 9h, 12h, 18h. Amen. Yango nzambe nanga apambola biso na kombo na Yesu Masiya. Olotaki ndoto, omonaki likambo, olingi osolola na prophète na ligne, naza disposé po nzambe atindi yo parce que oza bénédiction. Oza mwana nzambe nga nazaka mosali o nzambe atelemisi mpo na koriente bomoi na yo. Kimia na nzambe ebila bomoi na bino. Bonne soirée, shalom shalom na kombo na Yesu Masiya. Amen. Bye.